Na tongo ya mokolo mwa lelo boyeba te ntoma ya mouvement de libération du Congo mwana mboka Jean-Jacques Mamba oyo azali boponami ya bafandi ya district ya Lukunga oyo azali ntango yiso matoi libanda mpona koyeba mpe kolandola makambo mayema azali kokomela bana mboka bayeba mpona ye akendeki na lopango ya papa Mata Mbungu Lobe eyezwami na concession ya université chrétienne ya Kinshasa na quartier Binza Ozone uta komini ya Ngaliema mpona kolandela na bokebi makambo mayema akomelaki bango liboso ya bapulusu eleko amonaki bapandisango boyeba te mwana mboka Mata Mbungu atombolaki mongongo liboso ya molobeli ya bango Jean-Jacques Mamba mpona kotalisa ete ye na moninga oyo bakangemi lopango to mpe voisin na ye bazali na kobendana mpe likambo liango ezwami na maboko ya bazuzi nzoka nde mwana mboka Mata Mbungu azali komitungisama lolenge bapulusu bakomi kolandela likambo liango na kobeta bango mpe kobuka mur mpe ekuki ya lopango na bango yoka ndenge alobaki bon problème komininga ke naki na problème na justice pa makambo ya lupango na un certain monsieur Moustapha ozaki na justice te ngai nasoma lupango nga depuis 2003 nasoma une parcelle morcelée na nsima bapesanga couloir nanga sorti yango ezaka tikuna amutegelaki nga alors j'avais un locataire asaka 6 par ngai kende desema ayesoma lupango na nsima mur nanga lupango mosusu ya voisin mosusu kuna solepso soko komaki ndenge so bazanga place ya koleka ya kobimela nayebi te parce que la vendeuse la ateka mabe nde aluka place ya kobimela ale bani komela senga bakase mur nanga mpo bapese sorti na partie ya couloir nanga oyo nga bapesa nga depuis 2003 nasoma na lupango nanga nasomba alors ya menga na justice mercredi esalaki vers 9h30 nga nabimaki libanda nakesomba Gillette namelezoa mwana razenga kozonga nga zonga la commune moni c'est pas non loin hein ici kaka na à peu près de 100 mètres ngai il va teka ma boutique moza wana na ono sombi na ono zonga mo chiko mo yakuna bien armé là comme il y a des étudiants à côté na biso nga croyant que étudiants basali mo boulot ah et ma zonga na moni comme peu près 100 mètres ngai telemi bon nga la bi ngai le mo côté na moni mo telemi batba parce que ba ba kotala baba la kotala biso ki jipanso elini on n'a pas compris amongo jipanga telemi okonde bako observer nga ce que j'ai remarqué ça après betemi titi na moni sa soko ba que 2 minutes boye bon ngabina na mini le mo côté tikana zonga na ça na continue na moni yi et ça dit tour à terrain rapidement ils zongi vitesse et comme il y a 100 mètres kuna etemi et katisi et déposer mutu moko ataki tukwa rouge akiti mutu wana okene aroki mbango essaye de tout pampan et katisi zongi ba yesiko vitesse vers ngai ngasa liko na ko talpango moni kalinga liboso ah les tout ngala zongi sima mambo akiti popo akiti papa yakao na yango quoi maramuko buka porte allez o mso kitaki wana un certain justice pour yaki major kasongo na kati ndi kasongo longage ndi abali ko betanga maramuko atima yema obeta ngai ah na bi pomoni ba obeta ngai to ruwela to téléphone nanga si place wana na soki potawa na vimia wa et puis apena na mwani ne bisukisani na douleur mutu na makolo bakanya balikotenga batenga minote baboki ngane baboka bakuluna ne baboka ba miyibi ba tout ça ba chege oh moi je suis un père des enfants et puis je suis comme un notable avant la carte ba bingato simana ye koyoka na bokebi makambo mayema komaki na libota ya papa Mata Mbungu boyeba te ntoma Jean-Jacques Mamba azwaki maloba na kotalisa ete ezalela eyeba pulusu batalisi ezali malamu soko mboke te pamba te mosala ya bapulusu ezali nde kobatela bayimboka mpe biloko bya bango asali infraction moko te likambo eza na justice toyebi bien que lorsque exécution ya jugement esalamaka badocument eyaka huissier nde mutu ayaka et puis ezalaka makambo kobeta mutu te na kotala général Saka Songo mpe na kobenga ye parce que papa aza na droit ya koporter plainte na auditorat militaire mpona maltraitance bakende kokanga ye bamenote babwaka ye na kati ya mutuka babeta ye devant les enfants bakamata mpe lisusu bana ya mibali babeta bazwi bana ya basi mpe lisusu babeta major Kasongo wana doit être traduit en justice. Ça veut dire que biso s'organiser lokola ye azali tout puissant to meme na justice po akende kosamba alakisa na document nini oyo bakomaki likolo document que voilà kende pa papa beta ye kanga ye menote beta bana beta soki mukanda wana réalité ye nde mutu akosamba na auditorat militaire pe to kosenga na général Kasongo to komi na état de droit en tout cas il est to yebi yango wana na état de droit exécution à jugement et salamaka na huissier et sengaka violence
à moins que cas ya résistance ezala. Mais bakangi papa batu libanda, babuki porte et à preuve du contraire jugement ngo pénal no bimité sur quelle base ba okende ko menacer mutu pe ko beta mutu lolenge wana tala ndenge papa vimbi nakati ya lupango na ye devant bana na ye. Donc ezali likambo très grave. Na maso boyeba te ntoma Jean-Jacques Mamba alaki kolandela likambo liango na bokebi bonso.